Grand Mopao. Je kokende su bamboka wana te, kokende bamboka wana su te. Quadra, le deux quadra pour Raman. Quadra pour Raman. Grand Mopao. Je kokende su bamboka wana te, kokende bamboka wana su te. Quadra, le deux quadra pour Raman. Quadra pour Raman. Bandeko nyonso ozolanda ngai ya Bosolo Télévision, je suis bel et bien en Espagne, à Barcelone, place tozali awawa. Natelemi na nsima na nga, place boza komona, bokanisa lokola bato baye na feti. Bato baye na feti te, mais bato baye kosala marche. Bato baa na nsima baza bango nyonso baenseignant, bango nyonso balakisi ndenge mpa na biso. Bomoni baenseignant babo kotangisa bana baza na balabala awa. Baenseignant baboyi na bango kotangisa. Mpo na nini babo kotangisa? Non pas parce que bazofuta bango te, baza kofuta bango bien. Tala bango oyo komona, tala bango na nsima, lakisa bango, batala, bamona bango. Omoni banderole ya baenseignant yango wana, banderole ya baenseignant ndenge boza komona, banderole ya baenseignant yango wana ndenge boza komona, très bien. Alors baenseignant baboyi kotangisa mpo na nini? Baenseignant babokobongisa parce que baboyi kotangisa parce que ça fait 10 ans, jour pour jour batangisaka, bazwaka repos te. Lokola bazwaka repos te, oyo ezali droit reconnu na code ya travail, ezali reconnu na constitution, esengeli à un certain moment moto apema, asali mazwi mpe tana yakende kopema. Mais bango baza na droit repos te. Babeti 10 ans, le même système continue, bazotravaille lokola bamachine. Olie mpo babakisa mbongo, babakisi mbongo te, batikali na salaire moko, baavantage moko, mais bazotravaille ebele. Alors basiliki, babimi na balabala. Ndenge omoni batondi ya lelo, bazotangisa te. Polise atikali kobeta gaz lacrymogène te depuis natelemi awa. Natikali mpe komona te bango bazofinga banzembo mabe, nayoki te, parce que naza na bainterprète bazali awa. Mais en même temps bamagasin bato mpe bango basimbi te. L'attitude aussi des enseignants eza attitude moko responsable. Tala bamagasin ya bato ndenge ezali, bokomonake de part et d'autre, même kuna restaurant ezali. Bakisa bango, bamona restaurant ezali, bacafétéria ezali, barestaurant ezali, bamagasin ya biloko bato ezali, bacompagnie partout. Motu moko atikali kobuka te, motu moko atikali kotumba te. Baza koréclame pour que l'État yoka bango, et la police aussi est là. Je vais avancer pour que nalakisa bino image ya police, ndenge police aza koencadre bamanifestant. Soki basilisi, moto na moto azongi na ndako na ye. C'est ce qu'on appelle l'état de droit. C'est pas ce que nous voyons chez nous. Ça fait plusieurs décennies. Je parle pas seulement pour le régime actuel, mais plusieurs décennies qu'on marchait na mboka na biso ezali casse-tête. Pour revendiquer ba droit eza lokwa kindoki. Ok, c'est un droit le plus légitime reconnu par la Constitution. Bofuta baenseignant mbongo na bango, bofuta bafonctionnaire mbongo na bango, bofuta basoda mbongo na bango. Code ya travail na mboka na biso ezopose un sérieux problème. Lelo bana basalaka mpo bachinois, oyo basalaka mpo balibanais, baza na bacondition infrahumaine, mais bana wana bako marche te. So bamarche, police akobeta bango. So bamarche, gouverneur ya ville akoboya. Ok, ezali droit na bango. Vous imaginez que baenseignant bafutaka bango bien, mais kaka mpo bazangi repos, enseignant asali marche mpe mondele azoyoka. Mais pas na biso, d'abord mpona kofuta eza problème. Quand les gens veulent marcher, c'est tout un problème. Explique biso phénomène ezali awa. Tolongwe awa, tobanda kokende vers l'aéroport mpo tokende Paris. Toyaka na Catalonia, tozwi bus mpo tomangi na métro. Tokomi na bus awa mpo tobeta aéroport. Tokei na biso ti aéroport na terminal 1, mais na kati fatigue tellement totamboli trop, nabosani telefone na bus. Telefone na ngai eza Samsung Fold 2, donc à peu près 2000 $ prix nango. Nakiti, nakoti na nga mpe tokomi na comptoir, place tozose renseigner mpona mambo ya billet mpona kokende Paris. Naye kose rappeler ke nabosani telefone. Nazonga boye, telefone eza te, et puis bus eke déjà. Nayebi bus yango te, eloko te. Par présence d'esprit, kulutu na bandeko toyaki na bango te, mais est-ce tokotala te ticket? À partir ya ticket, tozeli bus mosusu eye etelemi. Biso wana ntango etelemi, oyo eza ya kompagnie kaka wana, toke tolakisi bango ticket, toexplike bango ke tobosani telefone na motuka. À partir ya ticket, à reconnaître eza bis. À partir ya ticket, à reconnaître d'abord bisi nini ememaki biso. Eloko ya liboso kaka na ticket. Ya mibale, ye moko abengi. Areconnaître chauffeur aza nango. Abengi mpe mbongo ya crédit te, aidentifie kaka bus, atali chauffeur, abengi na telefone na chauffeur, chauffeur mpe alobi te, esi namonaki telefone, nazwi telefone, natiki yango epa contrôleur. Awa toza kwa na Victoire. Awa toza lokola na Place Victoire ya Kinshasa. Mituka ezoya do centre ya bato to ezali awa. Bayebi biso te. Mbala liboso nakóma na Espagne, surtout na Barcelone, bayebi ngai te, ndeko na bango mpe te. Telefone mpe eza ya cher, bato mpe bazosala awa, ntango mosusu mpe baza nango te. Mais tala honnêteté intellectuelle, bato bakendaka na bango mpele mosusu église te. Totala. Baza mpe bafrère te. Botala eloko sikoyo babengi na ye sikoyo. Para signatura aquí y le nom y una carta de identité. Ah, voilà, passeport na yo oyo eza ordonnance ya nomination te, mais non, No, le nom, le nom. Le nom y un número de identité o. Donc po arécupérer yango. Voilà. C'est tout. Ouais, ça, téléphone, hein. C'est pour vous. C'est pour vous, ouais, donnez-lui, donnez-lui ici d'abord. Tiaka numéro passeport na ye, numéro nango. Makambo ya kokamwa oyo toomona na mboka oyo. Chauffeur ya Transco azongisi, chauffeur ya Transco azongisi telefone ya 2000 $.